Mama tika ta to bonjour. Moi ko côté. Nazana posa na yo. Maman. Ola kisanga te ke yo muto za mal éduqué. Maman. Si? Oyoki. Na lobi na yo. Kola kisanga te yo muto za na éducation te ke oza bano baza ko kola 5 congés fois que nanda ko bandeko pona ko luka uniforme. 1000 congés 1000 éducation. Oh mais na boko mo ano peta ebele. Ye muto bokola mi pana du début à la fin. Azana irresponsable. Ali saraye ndako na futa ngamo na otangisa mwana. Omoni mbongo nga kabela ko mama na bonne volonté pour mobali na vai naye. Mwana mbongo nezaka yanga na ripo ko itina mama na tata nanga. Yo muto bokola mwana pana nga bokola mapa bat nyonso. Ozwaka zemi na distraction to zoka ezalaka concentré. Osona na médecin pour mwana bonga te na vie. Maman. Continue te maman. Loko zu ango na moi retard. Mais yeba ke moi nanga luka kambongo. Maman. Oza passé obota matin? Ba adopta yo. Ngalo papa le. Oza mwana papa le bien sûr. Moza mwana top te. Soko zaki pena mwana top. Yaya. Ici le pesanga. Ici le pesanga maman na kilo amboka. Kilo nini? Peut-être que na mata na kilo ba bébé, yanga zo mona kilo amboka. Pour comparaison na ezana ba bébé. Mais zate le kola kalunga. Kilo ya gouvernement. Si. Ça va. Mais loko na koyebisa yo maman. Maman na yo. Ya ajo sida. Akoli Esimba te. Pe kindumba na aji na nzimta zo sango na ba mibali kitoko lokwa ba ale. Po ya kozwa ba mibali ya ye bazo simba ba nzete, ba mibali ba kufa ba misu ba na problème ko mona ophtalmologue, ba biloko ndengwana. Ba mibali ba kraka na AVC et puis eloko na oyebisa mama no soka ozwa mubali aza vef. Wa sakufila. Mubali nini penda mubali normal lokola alain biloko nyonso ya nzoto ezo makila nzoto ezo tambola. Na lobi parce que j'en ai marre. C'est bon Coco. Mubali ndoto abasi. Bon, ça va. D'ailleurs, on va là. Maman no lokola manqué ngai. Alobi ya lesa kale. So ya lesa ale 3 ans 5 ans na lesa ale 37 ans. Bon Nico, c'est bon, ça va. Mais yebisa maman na yo. Ngolalisa munene na se. Omonde ngazalo kwa mutauti kwado. Ba pomper mu pepe. Nga na minute mukena otia ST mu pepe ko bi. OK, je t'accompagne. Zonga. Kokokana lo komisi. Zonga na boyi na boyi. On a mama telingati na boyi. C'est parce que tu es la fille à mon enfant. C'est ça. Allez. Dans 5 ou 2 minutes, j'arrive. Allez pour le sang, tu faut dire même pas. Dans 5 minutes, j'arrive. Hein? Oh non, on a fait la course, on a dit que Moussala, na zaboye na 6 même Moussala na tangi bureau na moment pour la kutana yo après na zonga sou Moussala. On a lingara ote. Oh, ça la pomme de main, Chano Bamba. Oh, l'argent? Non, non, sois calme. Nous avons un bureau. Hein? Nous avons un bureau, nous avons rappelé que nos banques n'ont retiré mon appel ça. Ça va? Comment dire, c'est 500 $. Nous avons 500 ans. Il y a un fonds appelé ça 2000. 2000. Comme ça, on va nous donner Chine. Zozonga, Osama Blona, yo. Mais
Voilà 2000 habillés. Ah, non, mais Lélo n'a pas besoin de ça. Ça va? Non, coupe pas là. Yo yebi ke na camarade na bande na yo oke penga ti Brigitte Fomi yebi ke zekiri na bino oyebi senga na kimaka na yo. Moni sikoyo maintenant il faut boni boye papa na ngai otiki nga kuno kosokeza biloko biloko yo kozanda yango yo alozaka nde boye explique nga na okere ozaka boye donc bolingo osolakisa nga osesa nga baje na ndima kolinga kutu osala marime na ndima na bimaka no oyo sokola sa moloko oyo eloko osundani. Allez, allez, dis-moi la vérité. Elle, c'est qui? Elle, c'est... Tu vois, moi je suis... Mais non, allez, expliquez clair. Maman, c'est quoi ça? Pourquoi c'est respecté? Allez, viens là. Attends, moi ça va. Yo ne mamima yo nef mwana libumba yoka yo passe siko nga kilo mboka basanza nga na munoko bavana na une semaine na libumba basanza nga na munoko boniko Alain to tata mukolo boye aleki mukolo no tina kati makama ndako ko bomba te il faut que no yesa ngo mama na bino pona nini ngape na mwana mama biso yo pa mwana mama na bino osaka nga te etika nga na oloba mama na bino zo das ya kozo mikombo kolo na ye wana koya ine na ofunda na ndako nga na futaka oile kaka ya buzoba yebisa mama bino te pona nini otona so yo sani mama bino zo desa ya ofinga kai na ndako nga na zo futa na zo ngolisa yo tata mobima boye na zo charge ya mwana on dirait tata na akufa njoka za vivant siko yo mama no ya ngo so diza mama na yo oyebisa ke makambo lekandaka te mama ngande omoninga nazaka chômeur mwasana mtazoka nga en charge ye mtalesaka ndako ye mta afutaka mai afutaka courant ye mtatangisaka koro na yo oyebisaki te mpona nini mpo yo mto ana mama yo mto ana mama te pardon nezako pardon omoninga nde naza boye na moseka lokele na mwana kisangani mwana niao nakweyaka mokoro na se te oyoki nga na kilo ya mboka boniko nini yango olakisanga nini okolakisanga nini nde na ye olingo olakisanga nini nga mwana kisangani mini kolokele 100% mtoto akisangani mtoto alituma na samaki wali na sombe ndiko mtoto apushisho yangu kake meleka oloba ngeli eloko te Alain oza na un mois dire te kanga mnono nde ovandi wana eloko eza te oyoki Alain nini yango babisako na bolingo yuma azalaka yanki azalaka te kosimaka te te fâche pourquoi kosimaka te boniko Alain nalembi yo oyoki nalembi no susu mpepe te nasalaka nakoza pe après boulot boye bacollègue babi non kilo mboka tovanda moke tokovanda tozwi ne fils qu'un verre c'est tout nazongi ndako olingi nasala nini nabi Alain oyo yebisa mama bino te poani mama mwana moso azonyokoma mpo na nga nakolia na nga na makambo na nga nyonso oyebisaki te poani falo oyebisa ete naoloba na yo oyebisaki te mpo na nini que mama mwana moso azonyokoma mpo na nga ebele bambulo ya kishomage nasentir ata mokolo moko te kenyo aimilie nga azonore ngaka eloko nyonso azango besoin ayelanga oyebisaki te mpo na nini yo mto wana mama yokanga na ogangi neti opanzana neti opasuka soki ndeni non ozotumaka mpona mama oyebi age ya mama komi nango c'est tout à fait normal kimokolo eza défaut non top s'il y a un problème yaka na malembe tovanda tosola maman okoya kofingwa ata moke te en plus moi je n'ai pas le temps nazwa makolo na nga ona kepa mama nakeloba ne n'importe quoi chérie
tala ale nani ba problème te mama bina sa lobi azolo mwasi obala azolo mwasi mususu nga na koki na yo te nga aza nkoko epa na yo mama bino mkoza kakato pumbo le roi big na yebiso kande yo ebanga te nga aza karateka ya sakana na nga yebisa mama bino asaka na nga te tika ngai osima nga te je te donne te tika ngai ope nga te ozwa te je te sers de l'eau chérie vous avez mon kisangani my baby melaka mai tika ngai na limite la mai attends c'est ta maman non tu te fâches pourquoi hein je t'amène de l'eau hein Pardon? Accordez en quelques minutes, tout soit en Mais tu peux parler, je t'écoute. C'est sérieux, papa. Ok. Papa, je suis assez grande. Je suis Canada contre quand on côté là papa harmonie tout ça dans la famille ne faisait sauter n'habiter des monde yango à côté ndako a hôtel ou après te font les portes biso moko on a vu faut tous à sérieux papa soyons sérieux dans le sens que oh maman lingi accordé en oh yo lingi maman pas accordé en papa besoin que ça harmonie on trouve l'éducation en vraiment c'est besoin batté si vous êtes les longs dans andeni non on peut sans éducation papa on a évité en tout cas on a comment yo kana soni et comment ça il y a des fois dispute bobundaka naza mwa mkesu te naza mkolo et puis le sona na bokilo mobali nga balanga papa siko yebisa ngai na makambo ya bongo vraiment non nazi mobali te c'est juste un ami la soupçon nazoyoka hein papa parce que Claude aza mobali nanga te Claude Lukolongo. Claude Colombo aza ami nanga juste dès dans la Jojo Ngonda dès dans la Serge Palmi mais papa ça fait honte ok d'accord je te comprends Zala calme ça me fait tellement mal ce n'est pas digne tout ça tout discutera devant toi vraiment c'est pas normal t'as promis hein oui, tu vas où d'accord. Maman, bonjour. Ça va bébé? Ça va très bien. Moi qui t'en bal soka ministre. Boni maman ça? Non, maman qui est musala. Papa me ah ça. Bon. Pour mes attentes on peut t'attendre. OK ouais. Nakita bakamana maman qui France là. kotambola mingi te oza fui na biso mo ya kitoko donc yo koki kolanda lokola bamama te bon otambola bien. Ok, merci maman. Koko mobali na biso papa bana na biso towela wana nani towela wana nani boni oui ça va navanda papa si tu veux. nalingi ovanda bayebisinga kamana nanga kende mosala nga mpe nazoleka nanga nayika namona bino mikolo ebele namoni bino te naotikele bainvitation ya kamara na biso Pauline Bondeke la mamie des princesses d'Arcy na Pauline mama ministre Pauline Nzongo mama ministre donc bana na manifestation moko awa baza awa. Il y a une invitation.
papa ta réponse papa ko répondre ngati ata pe nazaka mutu mabe et musu pe nazaka mutu malamu eh tu peux déposer ça sur la table. ata kutu pe tozaka bato mabe biso ne mutu tosisa kindumba nyonso ya Congo démocratique biso nyonso tukaka to abatu ka mabe ata mutu mabe poko yo kete mais bino bo aba mariete ngazanga célibataire nazanga babala ngati musala ngako bota bubu kebo bino ba mari na ba mari pe aza mari est-ce que ngam nazotinda eto bazokuta na mukuna kala bazongana na kei to mona Pardon. Ah c'est quoi c'est intéressé na nga Non, ah Robinini, répétez non qui bien t'es. Vanda, pardon. Ah, c'est quoi c'est pena vanda? Ok, te. Po yo mona biso mabe. Biso toza batu mabe na mokilo. Yango na ye biso po yeba. Na koza na nga mutu mabe. Mutu masumu, mutu ya mabe vraiment. O ba pesa na bango, o batu ba pesa e valeur te. Mais na za moi valeur pe nécessaire ta liloba. Bon. Ngesala na monga passe, mais na eba ni na ko loba te. Bon. Mabe oyo mona biso, yo mona netika biso batu mabe, to bebisa mwasi na yo. Na sepela te, pe na sepela ngate, ne ba kuma okuta na soi-disant. Mutu na kala wana, soki Johnny. Bayaka na ngana na boyi lelo yo. Oh, ngane mutu na sala ke bakutana nganga nite. Ngazanga célibataire, mobile nga dadi ayaka. Bala nga meto ebimbula obala ngate to vanina. Alors yo on ngana ebisa mais bombanga. Ebimate ke ngai na yaki awasaka ndeti oebelo te. Où tu as vu? Où tu n'as pas le roi mpaya bwendeni. Où tu es na sala. Ok. Donc, je ne veux pas de problèmes. Je ne veux pas avoir des problèmes avec toi. Je te pose des questions. Première question. Yo nangando kenda osani, ça c'est un. De deux, yebisanga motu nini okenda ovane nanganda. J'attends votre réponse. Mais je te pose la question, tu peux me répondre. Alain, hein? tu vois que nous sommes ça. Nangando banoko okenda osani.
Allez. Bimanam. Ok, yebsanga. Dis-moi si vous voyez armée. T'es boy armé à taille au cracao quand il y a un comment son nakuke. on expliquer yo. C'est là qu'on allez dans les problèmes té. La lingité. C'est là qu'on expliquer yo. Yebsanga. Allez, soyons sérieux, Alain. Mobile ni, opesi nga mobile. Mobile o bono kinanganda. Okate na uzalo courante. Ngala mobile. Uzowanga. Okate nga na uzalo courant na kamote. Yo na mbano ya kala. Tout temps bomo ke va na nganda. Hein? Osani maloba. Allez le ça tétika. Dis-moi la vérité. Yebsa la vérité. Ngana nganda so. Ne dis ça comme la fois passée ni. OK. So tu ça tous na ba collègue. Na ba collègue na mbano ya kala. Mobile ya monani, mobile ya kala. Mbano ya kala, tsaka Johnny. Okate yo zela totala makambo tosala nga na yo sikoyo okomona nako tala motema na elingi na bakini fota kozala ya nani ya na mama toza na besoin okopa so ekobala ngai na soleil mpe na bambato baza tika yo biso na poto tobalanaka nde bino bobalanaka te d'abord oloba mingi nga ntusu kitomila ligue des champions business ya mbongo nzeta moïse likambo na moto te omoni place oyo tovandi awa eza ya brino ntana ya betaka poto neti moto ake bakongo awa bakongo kutu mwa mosika azalaki na boutique moko awa na victoire kede alongoli yango ekomi sikoyo quelque part na victoire kaka brino ntana na ye moto akozala témoin ya libala yanga na yo parce que ye tozalaka nde na poto kuna mokolo ya mariage civile na biso toke mosika ti brino ntanda asali eloko moko ke de marque vip soki tosisi makambo civile na biso toye awa ozomona staff donc azwi makanisi ya poto amemi yango na kisasa yoyoka ke de marque na sango yozomona moto alonge na poto amemi abokomela bakoli oya na biso ye na nini ote na ye na eloko te bozela aye kaka kiti na kisasa ke de marque asombi baconfusion ekoyebana oyeza te kofokele na ndenge bokoma kowelela soki biloko ni te bon bref chéri nakomemo na poto nakotia okutaki na miokono florio okomona marius nkoye marius songa mbele ibaka te eloko nino ibaka te moto alulaka nga na sinteresaka na ye te ngamona yebi yo ndi nakobala yo nakopesa valeur ndenge nasolaki na moto ya metro makenga movumo osenga joana ozwaki yango movumo wapi yango ozwaki movumo wana ya nanga moko nanukato mbongo muziki nakopia na ngai ozalaka kimia te nakopesalaka mbongo muziki ezala nopozi ngazanga sola mokolo ozala na elenge olianga te me na oregrete dadi mpo na lokuta na yo marke olobi na yo naa nanga elenge olia te naboyi te na oregrete se na onga pasi te mpo maloba nyonso olobaka na nga yango mpo ozolobi mpa na ye me na oregrete me ezala motu dadi mpo nga na tozali na biso bien na ndako yo oyebisa ye nga nini okende yo wa so vraiment oraisonnaka yo oyebisa ye nga nini donc jiba oyemba mpo na bino vraiment bato okwa badadi sont sérieux olobi na nga bien ebakata nakei na na rendez-vous na dede omanga motema ya morgan nga nte lokwa baa na bruxelles baoya obala na a na kinshasa lokwa aza camarade no bokola na ye okei mpo ede ye mpo na basali mpo na baboye nzoka nde dede omanga yango nde ye tozalaka tokolane te tokutana nde na poto kuna sia dadi omoni nga moto ya okosa dadi okosanga mingi eza vi na yo ndenge okosaka bato misusu ndenge mpo yo okosanga ndenge mpo okosa ye ngai oyo
na teka kati na mona na moloko ville na yo dadi ezalaka so omoni mwasi oyo adebriaka yo ye mpona kokosa ye kozalaka na poto yo ata aéroport oyo ya pamba yo koma avandaka na liège pembe na tour eiffel wana ngai ta lokuta tour eiffel ezala wapi nayebisi yo ti na lyon ta lokuta mobali so ezalaka na france yo koexplike aza motu na women na kisasa mpona bosana mwana poto atasali 1 an na poto ntango akoyebaka poto dadi mpo nde ozalaka boyeko dadi deno lia mona nga mingi lelo komi na suka ozokosa nga oyo nazosala bafere oza telema wana okosi nga mpe mingi olie bamoko na nga mingi olie na évolue naosala bamakelemba na nga minene nazosala na nga nganda na nga naobokola mwana na nga naofutela ndako na nga mpo na progresse na te mbele oyo tovandi no mbula ebele ozolia kaka yanga ozokosa nga ke yo ozala na société na poto ozokosa nga ondimaki nga na oyeba ondimaki natuni yo okoyebisa nge lo yo ozomona oyo ya poto oyo kisasa nasalaka vanité tout est vanité bible natuni yo nakendaka na bible pardon vanité etalinga pardon naza kosinteresse na yo te na kosinteresse na yo ezali mpo oyo azosala nga ntango mpe osala yo yoza na eloko te mpo nga napesa o ntsakala oya na mibali kuna na nganda na ngai basabota yo nazwa moto akala ntsakala napesa yo ofibafiba ta ye omoni ke ntsakala ekoki te olandi dadi yo kasi dadi opesa nini na mbongo nani avandaka mpa nani oyebi ndako na ye oyebi fami na ye oyebi place avandaka mwana atambolaka na ye aza ndeko ne te aza bapesi ya quartier alokoti bango bakomotambola mpo baesikoka bato mais yebaka okosa yo oya na eloko te mama akoya koyibiso buka lopango ya tata na yo mpe botele ngani mama okoma mobange nazokosa yo te mama okoresite mobala moto azalaka te mosa moto nde azalaka ye boza mibali na oto osamusaka na misa mobebe na ngai oza mibali te bambongo yango lia nakoboma petit papa basi bazobunda benga te bato bakabola bango sa volonté na ye soko opomanga pomaka bengi bato tokaboli bango mpona bino papa eza place ya bitumba te a place ya bitumba te so bitumba bongi ozela libanda mawa ndoki diabulu onokanga na butu yokanebisana yo te boni boyeko okokufa soki nazwi vite lelo komona ngai oza na ovite banaka baloka yo molie bambongo me ya ngai loba nazwa mbongo wana epa tata na yo loba nazwa mbongo wana epa ndeko na yo oyanga okofuta loba yo oyebaki nga te okofuta wana ndenge mosusu okofuta yango okofuta yango. Allô papi? Papi kuyalu bilamba. Boni moteme ya mama Shako. Boni. Mama Shako lumumba ya yo linga trop babongo. Na sana mwa musalamu ka mukeka ka ko repasser bilamba. Yo bika ki femme ça mama comme c'est là bon. Na sana pour le moment libre. Na za toujours ko raisonner un jour peut-être nani wa ko kota ndako. Papi tin la ngata mwa code na ye mikolo no so bo freiner prendre code ngo hein ata crise ngomba beza partout mondial ata moi loka mukyo ko tin de la bisote. Ah. Bon, ça va. Nazela, n'a pourquoi? Bon, merci, hein. Ciao. Ah, merci, ciao, mon âne.
Oh, bala pété, yaya. Yango inayebisaki obalaka te mpo orepasa esu te. Yo soki ezalaki top te. Nayebi te. Tika makambo oyo. Naosamwa mosala te badra te nasukula ye badra sikola olinga na repase ntango nabanda mpe kurekei. Yo na baino bala. So bala ezala bi obano nyokama boye te osokoli badra ekauki yo moko orepase. Non, fo bala. Vanda ko mama. Tandaka baselibatere ndenge ezalaka kimia. Bulu te. Tili to bana kobota vraiment. Ta moninga no papa kesi makangi. Kesi mama yeti. Kesi makangi. Ça bana de moninga génération na tande ba polisi bana. Maso benga ngate micro papa kesi. En tout cas na ebi pété hein, mais on est peso le kate bon na ebi lo nezo se passer. Boni yo na bofia. Nani? Na bofia. Evolution kendeni. Bofia. Mais oui, oui, na comprendre. Maman, on dirait pas bolingo ka ya mukolo mibale nini. Sinon tu na sepeleki na mona mwasi omef. Azo benga nga pete na pesa ke numéro na nga, mais azo benga te. Mais na makanisi no zo compter un jour bala pour sepela na quand même. Bien sûr, peut-être le quoi ça ni moi c'est kitoko bon. Ako kozala mwa mpanzi na ngai to vandaka na ye to vivaka na ye maman. Oui, bon, ane moi malam na sepela na ye pour nenga ko vivre na petit wana na ni Josa. Na yebi ke Josa zaki na bolingone o ami pesa ki mingi pa mwana nani shida. Bon, na tala ikazo l'examen abatu pamba. Ya on na mona ke oui na tuna ke vi na ye abala te abota te bo yo mpe obala to bota pete. Na ngai bo vana bino po soko zwi mutu o azaka mingi na ngai. Bon, po mezate abo okimangana te. Ya on pesa ki mais soza makanisi obala ye bobota bana aza fiti mama bana yo en tout cas pour ngamu na pesa ki yo ye etake ngano to yebani mambule bile ba 20 ans passé bon en tout cas s'il vous plaît luka moi simsuyiti na bien bata na munu kumusaka nanga boni boy do makamno mabebe bar uno utika mote utika mote yo kolonga na ka bloka kwa mbo donc kabili susu na kabi te mama na salinga izalaka te yo mutu nanga okoma kamara nanga koma ya nanga ndenge zana mwana wana oyebi ngana dadi nde tozalaka dadi ya mobile nanga dadi na yoki makamne ebele peti na fongolelanga na yebisa bino te dadi ya esrokaka nga azane mwana poto te oui azane mwana poto te akosaka ngai pesa mwa desa pesa nga mwa boye nazokota mikanda na nga na société na poto nazabo bafongola nga tout et pas petit ne lolo ayibisinga pe oui ndenge eza wana abimana mwasi moko mbongo nyonso oyo pesaka ye babimane na fille moko boye na vandi na bino naza bolingo dadi na ko boye bongo te na sana ba enquête na ye basoki manango yanga o nazoyoka ye na sango na ta soki aza nani obike na kenda na kanga bango mwasango nani mwasango ka bofia oyo na yokelaki mawa oyo ozo compter na makanisi na yo obala ye ale akomo bana mobali nanga na iko kuta bango ne baweta ba masolo ya bolingo na bango ya azofinga nga na sola ba mikolo anazaka ayoka nga te lenga ko lianga te nazaka soki ngai so nenga be bon nga na frena ke dadi ya mobali te dadi nenga zana mobali ta lemba na mibalo nga na zwaka eza dadi te so na zwa dadi to vana dadi na linga pa célibataire to vana na ye pona mwana nga meta sakoli akomona mama nga ba désordre te ya mibali kilikili ngabi te na zoma papa mo po mwana nga benga ata papa alongola ata affection papa affection o azana ngo ya koluka papa ekena te pa dadi mais dadi asaka na o ya fingi nga ni mna ko finga a mwa mobali o moneka mobali lati pantalon mais loti ane loti et le côté cowboy fatigué. Na lobi 10 minutes pe kokina ngaka. E kokite. Na lobi e bakata s'il te plaît. Ko tangela nga kutu. Moni bofi wana yozolo. Kamo ka bofi wana za caractère na ye ya mabe wana. Oui. Na yebi ye mais ngai bena en vrai dire. Bofi pena na lingaka ete. Abenza ka mbara mona ndako ne mona yolo. Na ngina ko tala ya za kina nia uno moka mukeni on pa kufa na ye. Bon na yebi te so za ba kisi na ye to ndenge nene. Bon alors na utia mutema pa bofi ate. Ngane na liao. Peut-être d'ici peu je vais dans petit cabine. Dans un contact dans mon kuna na Suisse dans les locales pas merveille comme moi pape.
ayebisinga bi papa na kati ya boutique na ngana na mwana mwasi moko atekaka awa komona ye tete kimwena soki olingi atekelanga banzombo bambisa kokauka babwangila babiloko noti bapondu bamatembele banini mwana mwasi wana azozonga kini aza na mukanda soki nga nalingi so mwana mwasi ye tobalana bamemanga na poto wana vraiment sala ngo parce que yo za vie na nga po dadi ndenge eza na osane bofilo te yazalaka soki alingi mwasi amoni mwasi ana mbongo amipesi mikolo wana ka bonge bobofia na nini aolelalela ba $20 ozosunga ye banini alors vie na nga elone nga yo yebiso yango wana soki yo ninga ekobala ngo décevoir nga lokwa ndenge eza na tutinga atuti yo nga na tobandi lelo yo na ngato kabwana te talaka makambo likolo babimpiatu bampese moko boba mo basokola na obiente mama yoku ndenge oza mokolo ya dadi mais ndenge oza no litano na ba 30 minutes mais ye matro toke nganda ko omela ta mwa moko kanga d'accord kanga talaka makambo vie na nga ntiakala moto akala ti lelo alembaka te anuna te mpe oza mpe kaka makasi ba 30 minutes ba 40 ba 1 heure du temps mpe na faux pas na faux pas mpe ombeki mais dadi mato Like